Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote bipai nyonso bozwami. Bandeko bozwa mbote euti na cœur sensible. Napoti mpe mbangu kopesa mon boss Sibo Mutombo, boss na biso ya pembe partout hein? Ya pembe. Papa Sibo, zwa mpenza mbote yango euti na cœur sensible, yo na libota na yo mobimba. Balandi ya Congo Check Check TV, na ye liboso na bino ntango nyonso. Ndenge nalobaka, soki napusani liboso ya etando, seke mpenza na ye na likambo moko oyo esali pasi. Makambo ya esengo mpe ezalaka nango, me mingimingi makambo esalaka kaka pasi, mpo na ngambu ya Satana makambo esalamaka ya ebele, na ngambu ya Nzambe makambo esalamaka mpenza ya moke. Likambo yango nini, balandi ya Congo Check Check TV? Ezali likambo ya bacousin. Likambo ya bacousin, balandi ya Congo Check Check TV. Cousin moko avandaki, soit avandaka na Belgique. Soki nalobi ete avandaki, bolimbisa, avandaka na Belgique. Ndeko mobali oyo ayaki Poto lokola ngai na yo toya awa na Poto, me atako azalaki na banzonzingi ne ya mike mike, me mwasi mpenza ya ndako akutamaki te. Me bino moko boyebi, balandi ya Congo Check Check TV, mibali bazangaka na bango banzonzingi te. Me abandaki komona te nani oyo akotya na ndako. Nzambe mpe lokola alalaka na ye te, akoti na réseaux sociaux, ake na nzela ya Facebook, afongoli Facebook na ye. Ndeko oyo akutamaki na Bruxelles abandi kosalela Facebook na ye. Vraiment ezalaki kitoko mingi. Moke moke aye komona elenge mwasi moko na mboka na biso Congo, na Kinshasa. Azwi contact na ndeko oyo ya mwasi, bakomi kosolola, bakomi kosolola, bakomi kosolola, makambo mpe ezokende nango kitoko mpenza. Ndeko ya mobali oyo asololaka na mwasi oyo, ndeko mpe ya mwasi na mboka na biso Congo, ye mpenza akutamaki na kisenzo azosola na ndeko mobali oyo azalaki na Bruxelles. Bino moko boyebi kaka bato bazalaka na Bruxelles, bango bamibengaka ete biso toza na lola. Nayebi te Europe nini oyo baza na lifelo. Ndeko mobali oyo asololi, asololi, eye kosala ba 2 ans, alobi: a ngai mpe moto nazokende, nazokoma mpe mokolo, ebongi natya vie na ngai na ordre. Ndeko mwasi oyo nasololaka na ye na Facebook, nakita nanu, nakende namona ye. Ndeko mobali oyo abongisaki voyage na ye ndenge moto nyonso abongisaka voyage. Akitaki mpenza na mabele ya bakoko, mboka na ngai oyo nalingaka mingi. Pimela ngai ata biloko ya kolia, bilamba, me kopimela ngai mboka na ngai te, franchement. Ndeko ya mobali oyo ntango akiti, balandi ya Congo Check Check TV, tozo continue. Napoti nanu mbangu kopesa ma chérie Dorcas. Ye afandi vraiment na Angleterre. Ye azali fille cadette ya boss. Tala kaka, cadette ya boss. Dorcas Mutombo, zwa mbote euti na Cœur Sensible. Yo ozali mwana mayele, otambolaka na kobanga Nzambe, Cœur Sensible alingi yo mingi, toli wana yeba kosalela yango mwana na biso. Biso ba tata mwasi tolataka meme super. Napoti lisusu mbangu kopesa Mireille Momeni na Italie mbote ebele ma cherie yo solola kitoko oza lokola ba wana te soki ba laki cœur sensible sima nango akangi telephone sans apesa suite mais yo penza epai oyo basalaka maboko pete yo ozali moto ya liboso Mireille Momeni na Italie zwa mitano no yango oyo Balandi ya Congo Check Check topoti mbangu na lisolo ya ndeko na biso oyo akutami na Belgique, ye mpenza abongisi voyage akei na mboka ya Kinshasa. Tango akomi na mboka Kinshasa, aye kozwa flat na Kasavubu, kaka kote ya Victoire. Azwili flat na ye wana, ezalaki mpenza flat kitoko mingi. Afandi ba 2 jours 3 jours, aye koyoka ete cousin na ye mosusu oyo akuta azalaka na France aza mpe na mabele ya bakoko. Ndeko mobali oyo ntango akitaki na Kinshasa, boyebi kaka ntango tokendaka ba voyage banzoto ezalaka na bolembu na eh, asinalaki mwasi na ye oyo ya kisenzo ke madame nazali mpenza awa me bakutanaki nanu te. Abandaki kosala programme akende kokutana na elenge mwasi oyo akutamaki na kisenzo. Ntango mpe ayoki cousin na ye aye oyo awutaki na mboka France, Mbala moko babengani, bakutami, cousin oyo ya Bruxelles aye koyebisa ke ndeko na ngai lokola mpenza okomi awa, biso na biso bato ya poto, vraiment nazalaka na elenge mwasi moko nasololaka na ye na nzela ya Facebook, banda tobanda kosolola na ye esali ça fait 2 ans. Vraiment okende kotika ngai mpo nasolola na ndeko oyo nalingi natia vie na ngai en ordre. Ndeko mobali mpe oyo awutaki France, cousin na ye abi problème eza te, ezali famille, ozali ndeko na ngai, fo nakende kotika yo. Jour mpe na mokili ekokaka nango te, mokolo yango ekoki, basimbi nzela bake ti na Kisenzo. Ntango bakomi na Kisenzo, Baluki adresse ya ndeko mwasi, baye komona, balakisi bango ke afandi na avenue Songolo numero Kingandi. Bakoti kuna, bakutani mpe na ndeko ya mwasi. Tango bafandi, babandi kosolola, ndeko ya mwasi apesi bango bakiti, bafandi, mais esalaki kaka 2 minutes, ndeko na biso oyo awutaki Bruxelles, il fallait asomba Cigarette. Ndeko mobali yo po koluka mwasi sika na kosombaka lisusu ba cigarette na kamwe. Ndeko mobali oyo awutaki Bruxelles aye kotelema ake kosomba, atuni fille wana nani epai wapi nakoki kosombela cigarette na mela. Ndeko mwasi alobi zela nabenga mwana ya moke moko azalaka awa akende kosombela yo. Ndeko mobali alobi non, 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 lakisanga kaka nga moko nakende. Alakisi ye kuna na bomesano, yo okoma na poto, okoma kosala kieroni lokola obosana makambo mosusu. Bisika oyo batekaka ba cigarette babenga yango ligablo. Alakisi eke ligablo moko eza na coin. Ndeko mobali oyo awutaki Bruxelles ake ti na coin ake kosomba cigarette. Cousin na ye oyo awutaki France atikali na elenge mwasi oyo bakendeki kotala na Kisenzo. Balandi ya Congo Check Check TV, boyoka likambo ya motema mabe, ya pasi pe ya mawa. Toyebi te mokili ezali boye pourquoi? Ndeko mobali oyo awutaki France atikali na elenge mwasi. Yoka motuna ya liboso atuni epai ya jeune fille: eske ndeko na ngai oyo ye na ye, oyo na ye na ye, pardon, oyebi ye? Elenge mwasi alobi oui, nayebi ye, aza bon, tozobongisa plus tard akoma papa ya bana na ngai, tosolola na ye ça fait 2 ans na nzela ya Facebook. Yoka ndeko oyo awuti France, lokola bato ya poto kisongisongi mpenza ezalaki ya bamama, sikoyo nakoma komona mibali. Mibali ata bisika bakendaka komela kaka kotonga bato. Ye ndeko oyo awutaki France amemi yango tina mabele ya bakoko. Ayebisi jeune fille, alobi bato mosusu bolingaka na nzela ya ba Facebook, botalaka nanu epai azalaka. Oyebi, eske oyebi ye malamu? Oui, nayebi ye. Oyebi le na ndenge ni? Kaka na Facebook? Non, fille alobi oui, nayebi ye kaka na nzela ya Facebook. Ndeko mobali oyo, lokola azali moto asongisongi, azocreuser kaka, ayebisi fille, alobi ete eske ndenge ayei wana aza na mokanda? Ayebi so aza na mokanda. Fille alobi abi o oh, mais ata kutu nakenda Poto te, bongo soki azalaki sans papier, alingaki aya na mabele bakoko ndenge nini? Ndeko ya mobali oyo azocreuser kaka, alobi ete akosi yo, azalaka mpenza na papier te, et puis alalaka na ndako ya poids, azalaka mpenza na vie moko normal te. Ndenge aye boye, ezalaka na système moko ezalaka na Poto, tokendaka mutu na ntango alinga voyage, okoki mpe kodefa mokanda ya ndeko oyo boza na ye na mwa bolimbisa, oyo boza na ye na mwa elongi ekokana. Ndenge aye wana, nga vraiment naza sûr te ke aza na mokanda, aza sans papier. Ndeko mwasi, il fallait azala na confiance ya papa oyo, il fallait azala na confiance ya mobali na ye. Tala kaka aye kondima lokola cousin ya mobali na ye propre moto azoloba ngo, akoti mpe mwa malili. Vraiment esalaki mpasi ntango bafandi. Bandeko na ngai, ndeko awutaki Bruxelles, akendaki kosomba cigarette na ligablo, azongi, basololi mwa moke wana, mais azalaki mpenza na intention moko te. Mais mwasi abandaki koforcer, mais mobali mpenza oyo awutaki Bruxelles arêvaki yango te, puisque mwasi basi bakoti ye venin oyo ya mabe epai ya moto asongisongi awutaki France, amemi yango ntina mabele ya bakoko. Basololi mpe esili, bandeko mibali bazongi na Kasavu, ndeko mwasi atikali na Kisenzo. Le lendemain nango, ndeko oyo awutaki Bruxelles, nkolo ya mwasi, abengi jeune fille, mais basololaki mpenza molai te. Jeune fille neti neti te. Bon, ndeko mobali acomprendre, peut-être aza na bolembu, peut-être soki nini, azalaki mpe na pensée moko te. Jour oyo elandaki lisusu, aye kobenga ye, ndeko mwasi akati telefone, asololaki mpe na ndeko ya mobali te. Bon, ndeko ya mobali aconclure ye moko, alobi a lokola azalaki mwasi ya nzela ya Facebook, peut-être komona ngai boye asepeli na ye na ngai te, problème mpe eza te, akipe mpe te, abosani mpe na kati ya bomoi na ye. Ndeko oyo awutaki Bruxelles, mokolo na ye ekoki, aye kozonga na Bruxelles, afandi na ye. Ndeko mobali oyo awutaki France, ye atikalaki na une semaine mpo bajour na ye ekoka, azonga France. Ntango ye atikalaki kuna, bandeko, akutanaka na fille wana ya Kisenzo, basala masolo na bango, bakoma mpenza mwasi na mobali, abima epa baparent ya mwana mwasi oyo. Balandi ya Congo Check Check TV, vraiment nayebaka te makambo ya boye esalamaka na mokili mpo na nini. Ntango babengi cousin ou bien cousine, ezali ete oyo awuti na mokongo ya mobali, oyo awuti na mokongo ya mwasi, bozali mpenza bandeko propre, mais tala biloko ezosalama na mokili. Ndeko mobali oyo ya France, mokolo na ye mpe ekoki, aye kozonga France. Ntango aye kozonga France, balandi ya Congo Check Check TV, aye kosala mpe badémarche tututututu. Mwasi, Nzambe asungaka te, asungi, aye kozwa visa. Ye wana ngingo akomi na mboka ya France. Bafandi, bafandi, bafandi. Ndeko mobali mpe oyo ya Bruxelles, bino moko boyebi Poto ndenge ezalaka, moto na ntango ntongo etani, alamuki, ake mosala, ntango akozonga, nzoto ekomi. lokola mutu babeti, lokola mutu bamemisi biloko ya kilo, akozwa mpenza moyen ya kobenga par-ci par-là te, ndenge bino moko bobengaka ke awutaki kayu. Babandaki mpenza kobengana te. Eye kosala ete mikolo epusani, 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 eye kosala 5 mois. Balandi ya Congo Check Check TV, eza pasi pe mawa. Ata osali likambo na sima ya ndako moto amoni yo te, un jour okobima na mpwasa. Ndeko oyo ya France oyo abengisa mwasi ya ndeko na ye, ya cousin na ye oyo ya Bruxelles, mama na ye biologique aye kokufa. Balandi ya Congo Check Check TV, Nzambe mpenza asepelaki ete na nzela wana akanga na motambo, mpo soki mama na ye akufaki te, ndeko oyo mpe ya Bruxelles alingaki mpe ayeba peut-être dans 5 ans. Bino moko boyebi, okoki kozala na Allemagne, oza mpenza na petit sœur no propre, afandi ata na Bruxelles ou bien na France, bokoki mpe kosala 6 à 5 ans bomonanaka te, mais ezalaka mpenza na motema mabe te, mpo poto eza na baoccupation ebele. Mama ya ndeko ya France, Nzambe aye kozwa molimo na ye. Ndeko na biso oyo afandi na Bruxelles alobi, ah, babengi ye ke tata mwasi na yo asili kokufa. Lokola ezali famille, ndeko oyo ya Bruxelles asimbi nzela ake na matanga. Ntango ake na matanga, balandi ya Congo Check Check TV, ezalaki mpasi mpe mawa. Na profite kopesa mbote na Héritier Fils Mutombo, mbote ebele. Ndeko mobali oyo makambo asali, nandimi te Héritier Fils Mutombo akosala makambo ya boye na cousin na ye, mpo bana oyo baza mpenza bien éduqué. Balandi ya Congo Check Check TV, ndeko ya Bruxelles akomi na France na matanga ya cousin na ye, puisque oyo akufi azali tata mwasi na ye. Bandeko na ngai, ntango akomi na ndako ya ndeko oyo, akuti bato bawuti par-ci par-là, puisque baza mpe na famille monene na poto. Misusu bawutaki na Italie, na Suisse, mosusu bawutaki na Allemagne, mosusu bawutaki mpe na Belgique. Mbala moko ndeko mobali oyo ya Belgique, ntango akoti na ndako, acomprendre te mwasi oyo ya kisenzo oyo ye akendaki kolinga, amemaki cousin akende kotika ye, akuti ye na ndako ya cousin. Bandeko na ngai, boyoka likambo ya pasi. Mitema ya bato ese ekoma ya mbindo, mitema ya bato ese ekoma ya mabe. Oza wana kaka kosalaka baninga makambo ya mabe. Boyebaka te na mokili oyo tozali bapaya, tosalaka makambo ya mabe te, mpo tokowumela na biso te, tozokende na biso. Akoti, amoni mwasi na ye oyo ya kisenzo. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, epesaki mpasi mpe mawa. Ndeko ya Bruxelles akomi na kanda, aye koyebisa, puisque na poto awa ndenge bafamille efandi, tozalaka mpe na mokolo moko ya famille aza koexiste quelque part. Mokolo na bango ya famille awutaki na Italie, alobi: "Papa Kurutu, nga ndenge eza boye, nazozonga kaka na pokwa oyo, mpo soki naza kaka na matanga oyo, papa Kulutu, nakorisquer naboma mutu." Papa Kulutu ayebisi mwana, abi: "Mwana, namoni ondiri okomi na liboma. Yo moto outi koya kaka sikoyo, eloko nini oyo omoni? Tata mwasi na yo akufi, nini oyo omoni na matanga olingi obomela motu?" Ndeko mobali ya Bruxelles akomi mpenza na kanda, donc bato bacomprendre te. Ti mokolo na bango oyo afandaki mpenza na Italie, oyo afandaka na Italie, amemi bango na coin na papa mosusu ya mokolo ye akobenge mpe kaka noko, bato mpe kaka ya famille na bayaya na ye mosusu. Balobi: "Ndeko, yo ozalaka gentil na famille, tolingaka yo mingi, ozalaka mpe na botosi. Oyo akufi azali tata mwasi na yo, nini kaka?" Abi: "Noko, tata noko, ngai nazozonga mpo makambo namoni, nanu namona makambo ya boye te. Problème na ngai ezali ete ntango na ngai nakitaki na Kinshasa Namema ye epai ya ndeko mwasi oyo, nzoka abeta ngai mosinzo, abeti ngai nzete na likoshi, yango ngai faut nazonga na Bruxelles, nako continuer matanga oyo te, sinon ke risque noko nasala crime na mboka ya poto. Ndeko mobali oyo vraiment bandeko na ngai azongaki na pasi, na douleur. Azongaki na emotion. Azongi nde na Bruxelles. Batikali na matanga wana pam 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 pam. Tango alingi azonga bandeko na ngai, yaya oyo ya mokolo, noko na bango oyo ya mokolo alobi bon. Mwasi oyo yo okutanaki na ye na nzela ya Facebook, est-ce que bomonanaka dejà ou bien ezalaki kaka nde mokolo wana bomonanaka? Ndeko oyo ya Bruxelles alobi ete ezalaki kaka mokolo wana ya liboso nde namemaka soi-disant ndeko na ngai oyo abeti ngai mosinzo epai ya jeune fille oyo. Noko oyo ya mokolo alobi ete ngai nazali au milieu du village. Likambo oyo nazokata yango bana na ngai, botika kowelelawela na biloko ya mokili. Soki yo olingaki mwasi oyo na nzela ya Facebook, mwasi oyo akomi ya ndeko na yo, eza nango mpenza eloko te bokamatana, bobomana, bokoma na kanda boye. Atuni ndeko awutaki Bruxelles, est-ce que boyebanaki na ndeko oyo nzoto? Ndeko oyo awuti Bruxelles abi non non non, eza mbala na ngai liboso tomona ye, tokendaki na soi-disant cousine oyo abeti nga mosinzo. Yaya oyo ya mokolo, noko oyo ya mokolo aye kokata makambo alobi lokola boyebanaki nzoto te, azalaki kaka fille ya nzela ya Facebook, Tika ete singa ya famille ekoki kobendana me bokata yango te. Ndeko ya mobali oyo awutaki Bruxelles azongaki mpenza desi, azalaki na kanda. Yango balandi ya Congo Check Check TV, ngai te sensible, nakomi na nga mpenza koshite, nakomi kokende na suka. Yango balandi ya Congo Check Check TV, nazosenga na bino likambo oyo eza mpenza likambo moko epesi pasi na libota oyo, epesi pasi, epesi pasi nde cousin oyo ya France na cousin oyo ya Belgique tina lelo balobanaka te, opesi mbwa mbwa aboyi. Yango toyaki koyebela likambo oyo na nzela ya camarade ya mwasi oyo aza na, na France kuna babengisaki na cousin mosusu. Ye nde mutu abengaki Congo Check Check ametre biso au courant na likambo oyo. Yango bandeko likambo oyo ezopotana, bokomela biso, bolendisa ndeko akutami na Bruxelles, bokomela pe ndeko akutami na France. Ngai na bino totala likambo oyo soki tokokatela yango motindo nini, me bazali mpenza bandeko, me ekoti potopoto na famille, ebandi kutu kokabwana. Yebaka ndeko oyo awutaki Bruxelles amonana na matanga ya tata mwasi na ye te, atia mpe ata disengi moko te na matanga ya tata mwasi na ye likolo ya mwana na ye oyo ya nkadia mpemba, mwana na ye oyo ya motema mabe akendaki kobeta mosinzo na nzela kisenzo. Tala kaka bakomongo ekokani, ake kobeta mosinzo, mwasi yango mpe afandaki na kisenzo. Yango mpenza balandi ya Congo Check Check, Napesi bino mbote bipai nionso bokozwama. Ngai nakomi nango kokenda suka. Merci beaucoup, merci beaucoup. Cœur sensible asuki na ye awa. Napesi lisusu mon boss na ngai Sibo Mutombo mbote ebele. Papa, musala kitoko. Soki yo ozalaki te, cœur sensible alingaki amonana na Italie te, na Angleterre te. Par-ci par-là balingaki bayeba ye te. Papa, naza na ngai na eloko ya kopesa yo te. Merci beaucoup. Ciao. Bino nyonso ye na Congo, tek tek mama ya sima motombo.